Amen, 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 amen. Maloba oyo ekutami na mukanda ya Matthieu 7. Maloba oyo de fois etroublaka biso bana na Nzambe. Tango mususu toyebaka tina ya maloba oyo te, metolobaka ngo na sentiment. Bien aimé ta mususu mutazali kosenga, vina ye ezalaka na kosenga, me atambolaka na monoko na ye ke Bible elobi senga, bakopesa yo beta porte, bakofongolila yo. Pe mutu oyo akoluka akozwa. Bien aimé kokende koluka na maboko ya mutu te. Makomi oyo ezali kotalisa biso te ke tokende koluka na maboko ya mutu. Kenake kobeta porte na ndako ya mutu, po bakoka kopesa ngai. Kena koki koluka na ndako ya mutu, po mutu apesa ngai lipa ngai na lia. Kenake kosenga na ndako ya mutu, ke mutu afungulila ngai maboko na ye, apesa ngai. Bien aimé, lelo bapesi yo lobi bapesi yo, yo mukolo nini okopesa baninga. Alléluia. Na yango bien aimé lelo temi na biso ezali senga osengaka ndenge nini. Temi na biso ezali ke tosengaka ndenge nini bien aimé. Tolukaka ndenge nini bien aimé. Tobetaka ba porte na biso ndenge nini. Totiaka motema na biso na nani. Makomi elobi ba oyo batalelaka bato bakweya bien aimé balonga te. Na tango yo taleli muto tia motema ke Bible elobi na beta porte. Okei ko beta na porte ya mama Madeleine. Mukolo moko mama Madeleine akozala te. Tango koluka mama Saka, mukolo moko mama Saka akozala te. Tango keno koluka mama Teresa mukolo moko akozala te. Tango kozonge pa ya noko, oya simba kalibota wana, mukolo wana noko akozala te bien aimé. Alléluia. Na yango esengeli totia mitema na biso na Nzambe, totala batu te, tobetisa batu mabaku te. Mikolo nyonso, olekela kaka na epai na ndako ya tata mwasi, esika batia boulangerie. Alléluia. Yesu alobi te ke tosenga ndenge wana na bandako ya bato. Makomi ezali koloba mutu oyo afukamisi motema na ye liboso na Nzambe. Ye wana telemaka bien aimé akei koluka musala. Na tango ozali kosenga musala epai ya papa, kozala na mbetu te ya kolala bien aimé. Kozala ya kovanda liboso ya television te. Esenga kapo telema, opesi ami pe esprit na yo nyonso epai na Nzambe. Olobi na Nzambe ke ngai na lingi eloko songolo mpakala. Alléluia. Gloire à l'Éternel aza Nzambe. Nzambe oyo abikamwa Nzambe abongwa na kati. Na yango Bible ezali koloba na biso ke to rekomande biloko na biso tokosenge epai ya batu te tosalaka bakomande. Me komande na biso ezala epai na Nzambe tata. Na tango ozali kolamuka prepare journée na yo. Na tango ozali kolamuka makanisi na yo ezala ke mukolo moko. Tango ngai na telemi na kende kozwa eloko songolo na rekomandasyon ya Nzambe. Otie bomoi na yo esika nini. Nzambe apesi yo pema na bomoi. Nzambe apesi yo makasi. Nzambe apesi yo lolenge nini okoki kotambola na bomoi na yo. Me yo kamata kotambola wana. Okoma kotambola na ndenge yo olingi. Okoma kobeta porte na ndenge yo lingi. Okoma kosenga na ndenge yo lingi bien aimé. Alléluia. Otelema kaka pono kokondana kaba oyo balingi kopesa yo te. Lelo bapesi yo bien aimé. Lobi bapesi yo. Lobi wana bapesi yo. Bako yebisa yo ke tolingi to lagisa yo sikoyo ndenge balukaka. Na yango bien aimé batu oyo basengaka mingi bamema bango pe na banda kwa nganga. Me awa Bible ezali koloba beta porte yo moko bien aimé. Tela mo beta porte. Tela mo luka yo moko. Alléluia. Bien aimé Bible ezotalisa biso awa lolenge ya mutu.
tanke mutu wana pesa kayote, tanke mutu wana otiaka motema pesa kayote, okomi komema mabe na ye. Me awa Bible ezali koloba na biso, anva olongola eloko oyo ekutami na lisu ya muninga, banda nanu kolongola eloko ekutami na lisu na yo moko. Alléluia. Okondana kaka bien-aimé, omona kaka mabe ya baninga, otonga kaka baninga, oyeba bato ya quartier na yo nyonso, oyeba baninga na yo nyonso zalaka na bango, lelo bakoma ndenge mususu, me yo tikala kaka lolenge wana yo zali, pona kokondane, pona kosala nyonso ya mabe. Bien-aimé, na tango simbi, konto ya kolongola, eloko ezali na lisu ya muninga, to ya kotrete maladi, oye zali na nzoto muninga bien-aimé, bandana nuko traité maladi ekutami na nzoto na yo. Alléluia. Ava ofinga mutu asalaka te, aliaka kaka, abotaka kaka, asalaka kaka boye, akendaka kaka eglize. Bien-aimé, mitala nanu yo moko. Kokende mbangu te okende kolongola muninga na mabe. Tanke yo moko zana kati na moto ozozika, ozowelela kokende kolongola mutu azozika na moto. Bongo yo moko mukolo nini okolongwa na libulu ya masumu oyo yo kutami. Okondana ka mikolo nyonso, ofinga ka mikolo nyonso, otonga ka mikolo nyonso, ozoloba na muninga, yaka tokutana, yaka tosala boye, pona nini yo mona na kate, yaka nano na solola na yo kaki likambo songolo mpakala, tanke yo moko kutami na ba problem, oyo ezali kosenga pe mutu, atalila yo yango. Alléluia ba mama. Ezana sansi ke na ba problemi na biso bien-aimé, na tango zokende mbangu pona problemi ya muninga, banda nanu kobongisa problemi ya yo moko, banda nanu kobongisa bizaleli na yo, bandimi na Yesu Masia, esengeli to bongisa bizaleli na biso. Lelo bizaleli na biso, ezali komema biso na mabunga, ezali komema biso na libulu, ezali komema biso na kokwe ya bien-aimé, na yango tozali kokende mbangu, kotala bana ya baninga, kotala ndaku ya muninga, mwana muninga abali, tanke yo, oyebi ndenge basenga kepa ya nzambe te, okamati jalousie mal placé, opposé na kati ya motema na yo. Na yango bien-aimé, anvato longoleloko ezali na nzoto ya mutu, maladi ezali na nzoto ya mutu, bandana nuko nettoyer motema na yo. Sima nango ozokende, okende kofongolisa mutu oya kufa miso. Amen. Ba mama totala pe mabota na biso. Na tango tozotala mabota mususu na libanda. Na tango tolingi tobongisa mabota mususu. Na tango tolingi tokota na bandaku ya batu. Bien-aimé tosenga kamemi pa eskize. Na tango yoki kaka na libanda, olingi okende confirmer. Oleo mema kimia, oke kopelisa moto. Bolimbisi. Oleo mema kimia, oke kopelisa moto. Pardon. Bien-aimé Matthieu 18, 8 na verset 9. Matthieu 18, 8 na verset 9. Bible azoloba na biso bien-aimé, misu oyo emonaka mingi wana, linga efungwama na molimo. Misu na yo oyo emonaka na bomutu, linga efungwama na molimo. Loboko na yo, loboko oyo elinga kotambusa yo na banzela ya bato, na bandaku ya bato. Pona yo kende kobongisa makambo bandaku na bango, tanke ndaku ya yo moko se kweya, linga okata yango. Poete Bible elobi liboko oyo ezali komema ngai na masumu, ekozala malamu ngai na kata yango, poete mokolo moko nakende na liboko moko na royaume du ciel, mena gagné bokonzi ya likolo. Alléluia. Otala kaka mabe ya batu bien-aimé, o contrôla kaka mutu ndenga lataka,
otala kaka tango alambaka na tango asilisaka kolamba bien aimé yo mukolo nini okose concentre mpo na vie na yo banda mutu asala yo mabe wana yango kontaka kaka na makanisi na yo mukolo nini okobima na mabe mukolo nini okolimbisa mukolo nini okokangola bien aimé mukolo nini okolukela elongi na Nzambe na bao bazalanga na systeme ya kovanda na base ya nzete ndakisa ya Afrique bien aimé ozala kaka wana omona kabimaki nini akotaki nini tango abimaki na nani tango ayaki na nani bien aimé telema oluka musala musala kokuta yo na ndaku te songi kopesa yo eloko te kolia na komela foko telema na tango telemi oluke elongi na Nzambe na yango pe nkembo na Nzambe ekomonisa makati na bomoi na yo kata liboko wane tambusaka yo na mabe kata likolo wane tambusako na nzela ya mabe yako yamba Yesu azali mobateli pe mobikisi nkolo azali koloba na mukanda ya Apocalypse 3:20 atelemi na porte ya ekuke na yo bien aimé na porte ya motema na yo bien aimé azali kozela nani akofongola porte pona yakotisa bokonzi na ye alobi soki yo ndimeli ye akolia na yo bien aimé akotambola na yo bien aimé pwete yazali Nzambe Alléluia kotala mabe ya batu te otala kaka mabe ya batu omona kaka batu ya mabe omona kaka lolenge ya mabe me yo vi na yo muta kontrola kango azali te ozali na tango akokontrole vi na yo te bien aimé na ndenge te ozalaka boye tanke batu mutu na mutami yebi ndenga azali na tango mutu ozali kotambola malamu te omi yebi ke nazotambola malamu te bien aimé na tango zali mutu ya bitumba okomi yeba ke ngai na bundaka kaka bien aimé olekende kobunda bitumba olekende longola lisu oyo eloko eza na lisu ya muninga ale okende kokondane muninga ale ozala wana pona kokondane tango nyonso na balabala bato balataka malamu na bato balataka malamu te omona kaka bato babomaka mabala bien aimé yo moko na kati ya ndako na yo peut-être libota na yo sekufa Alléluia longola mabe yo ndo ozali capable ya kolongola mabe na nzoto ya mutu te Nzambe ayebi mutu wana mokolo moko akotelamisa ye ata osengi eloko ozwi te Alléluia okomi kotelema mpona kotiola telema bondela luka Nzambe tango ekoki mwana na Nzambe alingi azonga kozonga ya Yesu Masihi ebelemi ezosenga to bongola mitema bien aimé ezosenga to yambola masumu na biso moko na tango ayebi banzela tambolaka amizongisa na kati na nzela Alléluia gloire à l'Éternel combien de fois oluka na bandako bato esimba te mutu oyo akokaka kozwa te bien aimé mutu alukaka musala te bien aimé azalaka na jalousie eza ye kaka mutu akontrolaka bandako ya batu butu pe na moi akendaka kovanda na bandako ya batu eloko nyonso bakolamba eloko nyonso bakosombe kokota na ndako bien aimé mutu oyo akoma lokola contrôleur bien aimé telema olongola eloko ezali na lisu ya yo moko Alléluia bien-aimé Bible ezali koloba na biso na mukanda ya Matthieu 18 verset 18 Matthieu 18 verset 18 à 19 ke sika mibale misatu bakutani baoyo basangani na kombo na Yesu Masiya nkolo azalaka kati na bango pe nyonso bino bokosenga Bible lobi na kombo ya Yesu Masiya ekopesamela biso mais Jacques azali koloba na biso na Jacques 4:3 bien aimé tosenga katozwaka te po ete sengeli na biso ezali mabe tozosenga na confusion tozosenga na désordre ozali kosenga libala bien aimé ozali kosenga mwana nano zili bala te bien aimé osengi mariage nano zi mariage to sengi mwana
oza memi pa na fiancé bien-aimé po ete mwana wana obota ye na nani, po ete mariage wana osala yango na nani. Osala betidi te bien-aimé, ozoluka okende kosala na biro, mukolo moko tokokota na biro. Senge kopesamela yo bien-aimé na eloko oyo yebi, senga grâce na Nzambe po ete Nzambe akoka kopesa yo. Tosengaka na confusion. Jacques a répondre biso bien-aimé, tozwaka te pona désordre oyo biso tozali na yango. Kosenga ezali fo kotika motema na yo. Kosenga ezali pona koluka elongi ya Nzambe. Na tango yo zali kosenga na loyenge, tata Nzambe pesa ngai eloko songolo mpakala, soko pesi ngai yango. Bien-aimé, senga na douceur nyonso. Lolenge mwana fuka makanase ya ekuluzu ya ngolu. Mwana tango afuka makana ekuluzu ya ngolu. Azalaka na titidi ya louange. Azalaka na titidi ya adoration. Asenga kana ekuluzu ya ngolu. Na nzela ya respect bien-aimé. Mwana keko senge pa ya papa. Akenda kana désordre te. Azalaka yako telemate bien-aimé. Azalaka yako fukama. Papa yoka kaye mawa. Memi mwana balobela na liki 15. Oyo akendaka na bozwi ya tata. Oyo senga ka bozwi ya tata na ye bien-aimé. Mukolo moko tango azonga kepa ya papa. Ami benga ka lisusu mwana te. Alobaka na kokende lokola mwana te. Mena kokende komi travailleur. Hallelujah. Nako zonga na maboko ya papa na ngai. Lokola mwana ya musala. Nakoloba papa limbisa ngai. Pwete sika ngai na kendaki. Nakoki kozwa eloko te. Nasali catastrophe. Yangwana kozwa ngai lisusu mwana te Seigneur. Zwanga lokola musali na yo. Hallelujah. Amen. Na yango to zwa kate poto yebi kosenga te. Bien-aimé mwana oya zonga ke pa ya papa na ye. Soki azonga kana lolendo, papa na ye alingaki azwa ye te. Me mwana oyo ami bonzaki motema na ye. Ami monaki ke papa ngai na sali mabe, papa ngai na sali lisumu, papa ngai na zangi botosi. Yango na ye lelo pono limbisa masumu na ngai. Senga libondeli yanguya. Natango ozali ko gêner, bien-aimé ozo gêner, ozali ko prier, ozali ko senge pa ya Nzambe tata. Est-ce que geni na yo, oyo yo ozali ko senga, Nzambe ya lola, azali ko yoka yango? Alléluia. Bible lobi ezali na makambo ebele Nzambe asalaka biso miracle na geni pe prière. Bien-aimé na ba oyo bakokaka lisusu ko prier te ko gêner te pardon. Bazape na lolenge na bango ba jenaka pona ba bondela. Ndakisa ya mutu aza maladi bien-aimé. Bondela normal. Sala horaire na yo ya prière. Na prière ya efficace bien-aimé. Ko sala libondeli ya publicaine te. Soko sali libondeli ya publicaine. Oko longa te bien-aimé. Mais soko sali libondeli. Alléluia. Ko banda ko rebomine bandite bien-aimé. Libondeli ya malunga ekotaka na rebobination te. Lokola bandi rebobine. Me libondeli ya malunga atelemaka. Fuka mabele la Nzambe. Fuka misa motema na yo. Ko fuka misa makolo te. Hallelujah. Ebele bakende jeune ya 40 jours. Ebele basala ba jeune ya 21 jours. Bien-aimé balonga te. Poete bayebaka kosenga te. Yango Jacques alobi, yo oyo yebi kosenga te, okozwa mukolo moko te. Yo po yebi kopesa te, okozwa mukolo moko te bien-aimé. Osenga kaka bapesa yo, me yo mukolo moko te. Hallelujah. Okamate loko pesa ngo mutu. Pambola ndo pambola ma bien-aimé. Hallelujah. Soko bongisi bizaleli na yo, bien-aimé okopambolama. Soko bongisi lolenge na yo ya kozala okopambolama. Soki bapesa kayo bien-aimé, yo pe linga o libéré. Poete mutu oya pesa kate azwaka pe lokote. Bapesi yo to kangi kanda. Yo pe baye kosenga bien-aimé zala na réponse ya malamu. Na tango yo kutamine loko na kati ndako na yo.
ya solo réponse ya malamu etikaka mpe eloko na kati ya ndako. Me na ntango moto asengi yo obandi maloba ya mabe, nga nazalaka na maison africain, nga nazalaka na magasin, mikolo nyonso yaka kaka epai na ngai. Mama, omemi lisumu na miso ya Nzambe. Tata, omemi lisumu na miso ya Nzambe. To yo oyo odefisaka moto eloko, odefisi osilisi, obandi kopesa publicité, osungaka moto wana te. Longola nano salite ekutami na motema na yo. Sima nango okoya kosukula motema ya moko na muninga. Alleluia. Tobongisa bizaleli na biso bien-aimé. Soki tokobongisa bizaleli na biso te, tokomona lola te. Tokokota lola te pona loyembo e. Tokokota lola te pona koteya e. Ose mitema tobongisa yango. O Yesu Masiya. Azwa esika moyo, moyo, ba mama moyo. Tokozwa esika epai na Nzambe soki mitema na biso esukulami. Kolingaka kokende vitesi te na problème ya mutu. Problème oyo yebili mutu na makolo te, ebele bakufa. Bitumba wana eza na balabala oyebi kutu tina bazali kobunda yango te. Me yo ozokende mbango kenda kotala, ebele batala bitumba na balabala bien-aimé, bazonga te bakoma victime. Alléluia. Na yango bien-aimé na komo komananga na suka. Bible elobi senga okozua, osenga kandenge nini. Osenga kandenge nini bien-aimé. Luka okozua, alléluia. O luka kandenge nini. Okendo lukila kape wapi. Lelo makamuni ose komi na facilité bien-aimé ya kokota na internet o luka musala. Ba luka kalisusu biro te kozotambola kaka na internet. Ezala mutu aza na chômage. Kaka na internet bien-aimé, azali kozwa banonse. Kaka na internet azali kokoma lettre, azali kotinde pai ya patron. Bien-aimé lukaka musala ndenge nini. Mikolo nyonso loba kaka, ngai Nzambe alingi ngai te. Na lukaka musala na zwaka te. Ovandi liboso ya télévision bien-aimé, kuna nde yo kozwa musala. Alléluia. Beta porte bako fongolela yo. Porte na yo beta kangolo lenge nini. Ezana batu bazana brutalité bien-aimé. Ozaliko kende na ndakwa mutu. Tango mususo beti porte te olekani. Mais siko liboso à l'Éternel. Tango tokoma kepa ya Nzambe tata. Tozalaka lolenge nini bien-aimé. Tobeta ka porte ndenge nini. Soneri ya ndakwa Yesu bien-aimé. Tobeta ka yango na lumbangu. Tobeta kayango na tendresse et adoration. Tobeta kayango na louange. Na action de grâce bien-aimé. Tobeta kango ndenge nini. Alléluia. Amen. Aza Nzambe aza na bomoi. Nzambe azotalisa biso bien-aimé na Matthieu 13:19. Wana na 18 alobi na Pierre. Ngai na kotonga lingomba likolo na yo. Hallelujah. Alobi ke na kotonga lingomba likolo na yo. Bien-aimé. Yesu soki alakaki kotonga lingomba likolo ya Pierre. Me Pierre lelo azali lisusu te. Ezali yo na ngai nde batu tozali na bomoi. Alobi ke Pierre ngai na ko utilize yo, fungula na ngai na ko pesa yango na maboko na yo. Alléluia. Gloire à l'Éternel. Alobi ke na ko pesa fungula na ngai ya sécurité. Fungula na ngai ya connexion. Alléluia. Oyo ko kangana likolo ko kangama na se. Pe oyo yo ko kangana se e ko kangama likolo. Alléluia. Mutu moko tako fongola ekuke oyo yoko kanga bien-aimé lelo eza Pierre te kanga ndako na yo na fungola spirituel. Kanga porte na yo ya sécurité na connexion na Nzambe se connecté moko na moninga bien-aimé me malibota na yo na connexion ata bana na yo balinga ko kende église te bien-aimé eza normal na bana ya tango eza normal me bana wana bazali na semence
mukolo moko semence wana ekosala bakosala na elanga ya Yesu. Nga nalobaka teke, haleluya, nalobaka teke baza eglize ya lobi, me bana na biso baza na eglize ya lelo. Tozolobela oyo eza lelo, tolobeli oyo ezalaki lobi te, po ete lobi elekaki. Bible lobi, haleluya, Bible ezoloba na biso na Psaume 19 ke mukolo mususu eyebisa yango na mukolo oyo elandi. Bien-aimé, tongo etani lelo dimanche, haleluya, me dimanche ko yebisa biso, haleluya, na makanisi na biso tozali ko yeba ke lobi tongo ekotana, lobi ekozala lendi, bien-aimé, haleluya. Azanzambe na bomoi, esengeli to sanjola ye, esengeli to kumbisa ye, esengeli to pambora ye, na bafongola ya sekirite. Oyo ya pesa biso, wana Job akitisamaki na sama bele, haleluya. Pardon, bien-aimé, Jonas akitisamaki na se ya mabele, na Jonas 1, na tango akotaki na libumu ya mbisi, bien-aimé, azalaki reconnaissant, tango amonaki kandimelaki Yesu te, tango amonaki kazalaki epave, alobi ke sika ngai nazali, haleluya, nkolo yo kangi porte, haleluya, na ba porte ya na karie ya bibende, nkolo na kokamwa, na kutamaki na mboka ya bakufi, me yo na ngara tongo na lelo, to longola kake loko ezali na liswa muninga te, me to weli lande ko bongisa mitema na biso. Mutu oya bongisa ka motema na ye, akenda kana boboto pa ya muninga. Na tango akuti mutu azali na problem, akenda kana boboto, bien-aimé, akenda solo na kana boboto, pe azwa ka resultat. Kitisa orgueil ndeko na ngai, kitisa orgueil otambola kana yango, kitisa orgueil ata ozwa, ata olata kamalamu, epai na Yesu Masia, nzamba tala kabilamba te, nzamba kotala bilamba te, o ngai nazalaka na kondima, ngai na komona Yesu, nzamba za na posa ya kondima ya orgueil te, nzamba za na posa na bato yo bazali pose, poete mukolo moko nkolo na kokamwa. Azwa esika na mitema na biso. Haleluya. Alobaki ke na kotonga ndako likolo na yo. Alobaki ke likolo ya libanga, bien-aimé, libanga wana ezali ye moko Yesu Masia. Amen. Alobi likolo ya libanga oyo petelo, ngai nazotonga lingomba na ngai. Pepo na kosukisa Bible lobi kosenga koluka mpe kobeta porte. Nyonso ekopesa melabiso na pete. Jacques abakisi tosenga kamalamu te, bien-aimé. Tosenga na désordre te. Tosambela na désordre te. Tosala libondeli ya publikeni te. Na liki 18, bien-aimé. Publikeni ami monaki abandaki kofuka mazo sambela nzambe. Bien-aimé, publike na bandaki ko rappeler nzambe, na pesa kadimi nanga, na pesa ko frande. To se souvenir na mukanda ya liki 21. Batu oyo bapesa ki mbongo na bango ebele, nzambe amonaki yango te. Menzambe amonaki libenga, oye kutamaki, Alléluia, Alléluia, Jésus. Amonaki libenga ya muke, mbongo ezalaki na tina te, oye kokaki kosomba kiti te, oye kokaki kosomba Bible te, bien-aimé, oye kokaki kosomba tabiki te, yango wana mwasi wana fungulaki motema na ye, akendaki na mbongo wana ke kotikila ngo mokonzi na mapinga. Tika ke nzamba lola pambola biso, liki 11, 9, 13. Senga, luka, beta, okozua, porte kofungwama. Bien-aimé, tobondelaka mukolo na mukolo pepo na bana na biso. Tango mususu lolenge na biso pe ya kozala, yango pe lolenge na biso bana bazali. Mama oyo azalaka makambo mabe, tata oyo azalaka makambo mabe na libota, bana na ye pe balandaka makambo mabe. Mama oyo akabaka te, bana na ye pe bakabaka te. Mama oyo akombolaka ndako te, bana na ye pe bakombolaka ndako te. Olinga kovanda na ndako muninga po kutaka propriété.
Alléluia. Nzambe alola pambola biso. Ngai nazongisi parole. Pardon nazobondela nanu Nzambe avana pesa Mama Sylvie parole. Tobondeli na kombo na Yesu mama. Nzamba Israël, Nzamba Jacob, Nzamba Isaac, les dieux tout-puissants, les dieux merveilleux, les dieux de gloire. Topamboli yo na liloba kitoko Nzambo lendisi biso na tango oyo. Tozali banani papa pona to profite ngolu oyo ya kozwalite ya kitoko na tango oyo. Tika kelite yo tozwi na isiko ezwa misala na bomoi na biso Nzambe. Ba oyo pe bazangi mukolo bakoyoka ngo papa bapambolama. Pengai pe na bandeko tokutami na kati na lisanga oyo na lingomba makila na Yesu Masiya yeba kozipa biso. Eglise oyo pe tolama na makila na ntalo Yesu Masiya po ete ngolu na yo monisama. Na yango conclusion na biso ezongi tobetaka lolenge nini porte ya benediction. Na kombo na Yesu Masiya nazongisi parole epai ya Mama Sylvie. Amen.